Mbote mama. Mbote papa. Yebisa bandeko bazolanda na bilanga télévision kombo na yo. Kombo na nga Sona Agnes. Voilà, ah tozali wapi mama Sona? Ah tozali mabele ya Kinsamba. Ya Kinsamba na village ya Kinsamba. Na territoire. Ngo na fana na Kazangulu. Yo vanda na Kazangulu. Chaque tongo olonga Kazangulu yo sala bilanga na Kinsamba. Voilà, ah bilanga yo sala bilanga nini? Ah bilanga manyoko. Allo na manyoko, mbwengi. Ona lingika na zolo na masango. Pasto moni labour osali boye. Labour kitoko ne osali kaka na maboko na Congo na. Oh non, so to sala ki lobby 3 personnes. Na maboko kaka to jiba Congo, to jo sala. To sala ki 3 personnes o. Oh yo, to sala ki 2 personnes na mobali na ngai. Na mobali na. Mobali ye wana kuna. Okay. Ozolo na nini siko? Siko na zolo na baboutir. Baboutir a pondu. Ya pondu. Ozolo na pondu ya variété nini? Ndenge te zaboye, ma panyoko to zolo na ndete ya tobenga ka kiansu. Manyoko kiansu. Ya kiansu. Po mbula to zokende deja. Po to blona kana to bana ka manyoko na dizia mwa. Ti soki to komi na ilanga to kati. Po mbula to koye na pembe na mai. Ok, mais ah, tu es allé en mars. Tu es allé en mars. Tu es retard pour la mboula. Tu es allé en retard pour la mboula. Il y a 4 mois que tu es bimi déjà. Manioko est bimi déjà. Oh, l'ONU, il y a un salaire en mboula. Tu es allé en mboula. Oh, yo. Oh, yo, Kians. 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 Il y a 3e mois. Manioko est 3e mois. Si tu es allé en 3e mois, école. Tu es allé en 10e mois, tu es allé en variété dans le Congo central. Ah, ouais. Ndeti au manyoko kaka ba masango ya 10e mois to lo na kangu ba lo na kangu kiasi to ba make msu ezali ba nzete ba variété msu ezali kombo longo ba nzete o ba nzete za ebele papa to lo na oyo linga ba mingi zani o mulu pe bota ka mingi kitoko na Congo central ezali biso penza o ezo bota penza bien bien butir moko ba zo benga kolo lingumbi kolo lingumbi Butir moko bazo benga pe kimpembe bona loni deja kuna esili onde projet sigo projet na minute yo tozo baile po kobota penda bien bien ezo zala te meto zo manuka projet de bota rabie bota so bien tendene ba butir o deja ndeti e kena suka ba butir o so ki penda ezo place te ezo bota makasi te e bota makasi te mais olobi ezo bota makasi komo na ngoni ni bandela si vous plaît kolodingumo sigo yo ba pondu ya mwindu ya mwindu ya wone bota kaminene ma mais awa pondu ngo bosala kandeni bosala kango soke boti ya après mkombe de mbula nde bolongola pondu ko longola ba mbula te pondu ndenge ndo loni bongo wana ndenge na loni bongo wana ya DSM iko sala 3e mois to kati pondu wana bolongoli pondu to longoli pondu to lodia pondu na masango 3e mois na mbwenge ndenge na zo lona kaka boy 3e mois mbwenge koli okay Mbwenge kole tu bongo sikoyo mbala na mneni manyoko na se. Bozo konga après combien de sansa. Manyoko na se ndenge to sali boye ndenge na lobby. 3e mois out. Ti 3e mois zoya. Manyoko kole o bandi manyoko nayo. Po ling soko lingo lia bien bien ndenge loba kine eko ya ukate o mabela zelo. So ki kanga fo sala na ngota ba 2 ans. Ba 2 ans mais yusko ye sala afi sala kombe mbula moko. Nga ndenge na zabo na nga moko boye. Ndenge na zo sala boy na zel. Deza na kuna kulinga te po manioko ko be. E ko be pardon. Me manioko a zel na ya terre jaune wani za na vitamine. Ya vitamine ko terre jaune. Terre jaune de hein. Terre jaune de na vitamine. Ah koto terre jaune za te. Oh na sese boy ba terre jaune nyon so wana kuna ba terre jaune. Me zel pe manioko bota kana ngome. Foko soko komika ko leksa bambula te fo lia manioko nayo. Fo lia mamboko manioko nayo. Mais yuma kama bilango yokola ngwa pindi no komile loko sala bilango papa kama bilango ba mama ba boteli biso na bilango po biso to bota mina mboka na village ya ba Congo koma mbo village ngoni ni susu kimbumba bota na kimbumba na territoire ngoni madimba na madimba après yeli bala koto na kasa yeli bala awa mobali pina yoko bala mutamasikila tozwa mika na bilango uzamika na bilango est-ce que bilango ezali vraiment eloko ya kitoko oyoyo Et c'est ce qui est le plus important pour nous.
papa, bilanga eza bien. Po ndenga na zaboy, makasi na biso eza na bilanga. Tozo tangisa bana na bilanga. Po manyoko soke po ndenga to zaboy, toza na mwana azo presente na ne oyo. Na misala kaka na bilanga kaka. Donc moi azo presente déjà au calculé, olo na siko soki nzamba mabele pesi kitoko bokote mena tandika ko regagne pour moi belé. Papa, e bandi kuna. Bandi kuna mwana moko pete me oyo ya oya bazo ya lesusu wana ezana manyo ku mususu tozo liapo to pesa ka mwana wana ku pesa ka mwana na pona tanga donc otangisa bana eza technique ko loni biloko oteki sikopo mobala ezana musala te musala ka to me musala ngote asi papa yango nazo loba Musala yango za musala lokumu. Ibana ngapenza, malamu kato sala kabila. Malamu kato sala bila ngama. Yo milona nini yoibi kolona, apar mbala, apar mwengi, apar masango, ilo limso yoibi kolona. Antuka biso to lona kaa wana. Mebi loke bile oba lona, kame to lona kandeti, soki nazana besobe, kuna ena sala kakuna lona kabambala, matembele, mwengi, manyoko, to lona kani. Boteka kongunde ngini? Manyoko ndenge do komi boye, soko lingina mipiku. Jet bobo mpiku soki sani sani ba mususu bato teka 70000 mpiku 2000 sani mususu ko charia utena maite wana tozo teka 15000 OK ona 15000 boteki bomo boteka na bino ba kilo te ba kesu za kombe ba kilo to teka kate bomo biso to yebe pa makama ya kilo wana to yebe ngote mais est-ce que za na ba formation pe yaka awa wa ba mususu ba uti par exemple kisasa obe ba uti na kisan tukuna bazo formé bino bo sala partage ba ide sala marate bana biso to kota a benda wana na no moni ngote no no moni ngote voilà to pe si vraiment merci pe beaucoup de courage ya bilanga ozo sala pour na biso ba dande kwa bilanga point ya bilanga télévision to le cra de temps en temps pour to solo na bino pe to singa ba ndeko bazo landa biso na bilanga télévision ba s'abonner massivement parce que les alli chaîne thématique oyo yotokolobela kaka makambo itali agro pastoral tokolobela bilanga tokolobela bibwele tokolobela bambisi yango ezali rendez-vous oyo yo esengela bino nyonso bo pointé na bilanga télévision alors maman lelobani ne moni yo ko bakisa peut-être moni question na go tout na yo ne bande ko kotala yo na bilanga télévision Liloba papa ndenge na lobit. Ndenge na lobike ne na musala nanga ona zo sala na bilanga. Na utangi sabana awa ko makamu nanga ya famili nyonso na bilanga. Bango pe bazwa kaka nini wana ya bilanga basala. Bandeko bazo makasi basala bilanga lokola yo. Kasi papa. Voilà, merci beaucoup na ndenge oyambi biso bandeko ya bilanga télévision. Bandeko ba papa ba mama obozola na biso to singi na bino bo sabone. Bo partager ma vidéo na kati na mabota na bino pona makambo etali bilanga télévision ezali rendez-vous ya koyokola ezali rendez-vous pona lokumu ya mboka na biso tokutani mbala ya simu.